Sikoyoka omoni baaméricain baza misiki mwana wana ya mukuse ya Hippolyte Kananu oyo babota na Olive nazwadisa Olive meteora aza mwana zaki ezala bongo Zakari azalaka attaché ya presse ya Olive boyebi te sikoyo Olive ndenge aza wana Hippolyte abandaki kosukaka na première sikoyo Zacle ye ti na place commerciale idepese viva donc il paraîtrait ngai te bango na bango kuna balobi mwana wana ya mukuse wana na oyo mwana ya Eric Leng idepese viva oyo bapesa kombo ya sifa na niveau ya bongo oyo babombela bango na Oman babomba bongo na bango na niveau ya Singapore idepese viva bongo ya bana wana mibale ya mikuse ezali ya 6 milliards de dollars na minute oyo yoka te makambo ebandi yo ozomona kaka eske boyebi ke Facha azongaki deja abanda lobi mikolo oyo eza bino bososela ye na 23h yeler moko akiteli bino na 4h bino bososela ye na 4h ye akiteli bino na 22h idepese viva bana wana mibale mwana ya Eric Lenge na mwana ya Zacle idepese viva bana wana mibale na ndenge ya libanda bazali na mbongo na bakonte na bango na Singapore na Malte na Chine ya 6 milliards de dollars americano sikoyo budget oyo otiki budget yako awa sikoyoka Netanyahu na Afrique ayaki kosala nini boyoki bien lelo Jacob Zuma azali appelé na justice mpona corruption mpona blanchissement na lobi boye Cyril Ramaphosa na Jacob Zuma baza bato ya parti moko te sikoyo biso na bango toza na coalition biso na bango toyebani Facha abotama na Kinshasa yo Hippolyte obotama idepese viva ndenge ezali wana yeba teno kokoma ya Mike Pompeo au idepese viva na mbala moko d'émission ya maître nageur yebe jour okomona kaka maître nageur alobi ke ngai a partir ya lelo makambo oyo ya vice na parlement abu asali repli asali retour de pusu wana sikoyo yebake no petit à petit tokomi kokende deja na masolo ya idepese viva awa sikoyoka Jacob Zuma azali condamné na famille na ye politique ANC oyo bakota na congrès babimisa Cyril Ramaphosa mais na minute oyo azali accusé na blanchissement d'argent azali accusé na détournement ya babien ya l'état azali na plusieurs violons idepese viva mutu a aidé bango na enquête wana ezali États-Unis da mbongo nyonso na biso ya monde oyo ezalaka kuna eza wana na Bretton Woods efandi donc richesse nyonso ya bagrand nyonso ya monde ezalaka wana contrôlé par les États-Unis sikoyo na minute oyo Hippolyte Kanambe moyen abima Congo ata na lufu akokoma yo lingaki kamba moko Facha alobaki no ndenge eza wana toza lisusu te ndenge eza wana makambo ya coalition esili te politique ezalaka bongo te idepese viva Facha abeti bango fort idepese viva edosaka bango te esalini mpo na minute oyo seni eza na maboko na bango cour constitutionnel eza na maboko na bango yo sikoyo olingi Facha azaka parlement bongo na wulu wana mpo nanga aorganize lisusu baélection ndenge bakopiblie boye ekoma lisusu tokende kosala
alliance donc coalition na tout puissant c'est yo c'est là l'air bakokamata mukuna na seigneur nakamati vice ya seni idp c'est vivant na maboko ya force du progrès oh mais fati mutu atianga batongo idp c'est vivant yo sikoyo kokotela wa fati aza politicien botika ndenge azomema kongo na ye ye moko ayebi idp c'est vivant yo komona pasi te awa sikoyoka François Parado oyo azali chef ya armée ya France. Il y a des jours passés azalaki na États-Unis d'Amérique. UDPS c'est vivant. Aujourd'hui François de Pointe oyo azali chef d'état-major ya France alaki na Belgique et na nini na États-Unis d'Amérique. Nini bazoluka baza na posa ya armée américaine et soutenir bango na opération ya Barkhane. UDPS c'est vivant. Oyo bazaka na posa ya 600 commando ya pa 600 commando ya PAM pour na sécuriser Afrique ya Sahel. Mais awa sikoyoka États-Unis yamoko Donald Trump Chouza Donald Trump UDPS c'est vivant. Bako déployer plus de 12 000 militaires américains dans la République démocratique du Congo. Awa yeba yango keno Belgique a commis kolenga. Bino bomoni presque un quart ya gouvernement belge. Lobby, bazokwa ya nako. UDPS c'est vivant. Oyebi papa Tshisekedi aloba afada Belgique à côté de la Congo na fait. UDPS c'est vivant. Donc on est en plainte moko contre la Belgique. Oyo Belgique depuis 1998. UDP depuis 1800. Bapilla ba richesse na biso ya République démocratique du Congo. Wana biso kidiba. Ayeli biso vers Mungwa atoki baton ya ba uranium akenango. Wana baso tonga Belgique. UDPS c'est vivant. Na minute ba œuvre d'art bango baswa na Congo. Na minute oyo ba richesse oyo ba pilla na Congo. Il faut pas dédommager peuple Congo. Oyo fachazo baje na mama papa dino. Awa sikoyo na diplomatie ezobeta na minute oyo. États-Unis a koti makambu ya yango. Belgique, il faut dédommager RDC. Plus de 30 milliards de dollars américains. Mettez la fachi babo makasi. C'est vivant. Parti au pouvoir, vivant. Yo saka kaote no fachazo baje. Dollars ématique. Méga transport. Awa sikoyoka. Mukolo ya lobi. Mokonzi azoyamba un tiers tolo bakak ya gouvernement belge. C'est pour la toute première fois dans l'histoire ya RDC. Donc Boyambi premier ministre n'a plus de 5 ministres naye baye na mboka wana ya baye kosala ni UDPS c'est vivant. États-Unis a ébi déjà que non. Belgique a 5 aide ya Congo et ya France pour la s'accaparer na Congo. France a tellement France a l'air moi yuma a kuna eloko ezalaka te. Moi là on a besoin aye awa asala bisa sala ba s'accaparer na Congo. Tout ce qui se faisait ici donc Congo et à la Kineti moi ville moko boye ya Bruxelles. Il y a Belgique. UDPS c'est vivant. Donc nous sommes bandaki kokende kuna. Wana yo yede lokote. Oyo kaki na inauguration ya mausolée ya chef de l'État. UDPS c'est vivant. Alobi eza na ba œuvre d'art. Na ba makambu ebele oyo Belgique, il faut azongi c'est la République démocratique du Congo. Mais toko mema yango na brutalité te. Bakozongi sa yango malembe na esprit moko ya échange na ya attente. UDPS c'est vivant. Parti au pouvoir
viva kombola no balonganga soki natangi kaka kombo yo ozongisi voler n'est pas bon boye te beta frappe yango makasi eyokana tikuna Chadari, Kabila, Olive, Kalef, Kimbuta, Matata, Mende, IDP, viva. Na minito yo nazoye bisayo keno masolo ekomi kito fachi adose bango fachi achubi bango for parce que procureur azana nous yaba UDPS viva awa na minito yo fait numéro fait vert na ba entreprise nyoso yale na ba société nyoso publique yale na ba société commerciale yaba privé yaba endo pakistanais les romoni acte ya corruption les romoni maltraitance bala moko belela UDPS viva awa sikoyo ka Sophie Wilness akoya walobi ministre ya coopération extérieure Alexandre Decro akokita walobi UDPS viva ministre ya intérieur na commerce extérieur oyo babengi na kombo ya Guillaume Sokina Niboy akokita walobi UDPS viva ministre ya affaires étrangères na ya défense ya Belgique Guillaume Philippe Guillaume bakita walobi UDPS viva ministre ya éducation ya Belgique bakokita awalo na premier ministre na bango bazokutana na Fachibe balobi bien ezali contact moko ya niveau ya likolo na matière politique défense matière ya échange commercial na ba usine na bango oyo il faut baya complanter na République démocratique du Congo UDPS viva betela na Fatima bo makasi tombola na nulo Fatima yozo ya biso makelele o boye na boye o madidi yango no Jomi azongisi bango kana histoire ya muke alobi ngadanga na saboye je ne suis pas kassayen mais madidi ya bisanga na province na ye d'origine papa na ye bandeko na ye na bakokololo na pourquoi tozoyina na biso na biso nyonso bako alobi ye bisanga nanu basketteur ya liboso ya Congo kombo na ye muto modike champion ya monde ya boxe kombo na ye Ilunga Maka azakaka Congo toke na makambu ya ndule UDPS viva kabasele ya mpanya muto banda masolo yango Congo UDPS viva ozo imani chase tombola loboko kanga ba alors tika bisala sala tika bilobalo Congolais tozali ini koyela biso ba diffusion te awa après savoir kokende France babengani bango akomi oteno azosala conférence internationale sur les tribus yebisa biso nani yo moko oza économie ta bato baya Congo na développé yo moko okoli na lingwala yo moko okoli na ndi juste okola wa tant que Fachi déjà à l'époque papa na bango ministre des affaires étrangères ambassadeur na Maroc UDPS viva vice-président ya assemblée akola na bonne fille na ndenge moko ya kosala te atanga na bosembo yo école primaire na yo otangela yango wa bana classe ya bino bana Fachi atanga na bana oyo mwana oyo Jean-Pierre Mbemba batambo atanga na ba Jean-Pierre Mbemba wana kutu donc wana kutu tout puissant mazembe wana maire na bango asana na sambi namba ye Congo te oza azoteka bitoyo wana Fachi déjà bazopesa na bambote na bamulumba lukoshi bakengo wandondo ba Marshal Mobutu bakongolo mubu Fachi on peut jouer au basket non aujourd'hui je parle
je pars en Belgique. Wana yo na zone kin na papa na yo zoteka lipapa ya wa. Ozala Congolais banda bulani. Tikela biso makelele papa. Tikela biso makelele. Oyo omoni makambo oyo nazo yebisa yo kosuka wa te. Makabu alobi azalaka kombato ya ide. Adimisaka bafoto na ye na l'espèce star salini. Alobi soki na binisi bafoto oyo avant na bunda sekran na nga nanu nakendaki kolelela papa na mozolo na nazoyebisa yo tozotala komba ya box na ndako polonais wana balobi c'est pour la toute première fois apola abandi nanu bacoup d'avantage na makambo nazoyebisa yo bakombata basepelaka te basali nini otala nyama oyo bazobeta ye apola kaka Tshisekedi ayoka soni soki apoli yo kozwa nini idepesa bifa tokomi na 3e round makambo atali fa faci atali maka aketi na faci bakata akable te basali nini faci alobi kende nazoyebisa yo mwana mwa ya bandi pa moko kao daw epuis polonais wana batikala kobeta ye kao nayokaka boye kasi fufu ya masangu babia nayebi nde bobanga fufu ya masangu mosusu abakisi buku na bwase kasi mulu bato bango basalaka bongo papa ndenge azobunda wana eske balatisi ye drapo ya balumba to ya bakasayansi otika biloko oyo eza mabe ti aganye wana ezali fierte na biso ya bako papa tomonaki kobi adaye awa madidi awelisi kotwite kombo na ye mikolo napesi ye kombo coronavirus virus oyo ezokobana na chine tie coronavirus totala boye oteno makambo asali fierte ya ko mpo balobelaki ye koma kobi waya na daye oyo ayebi okutu te me bayebani na mutu modike yo welisi kotu te eske kobi ayebi yo nyonso wana ka trafic na intimidation pululu adaye awa ata mwa message moko na tele 50 olekisi na yo me kobi adaye kuna na mboka mopaya ayebi yo kutu te owelisi kotu te coronavirus tika bisala sa idepese viva awa sikoyoka na minute oyo yeba keno carte monde bobimba miso na bango ezali brake na faci be betanya wakitaki na Sudan bakutani na Abdallah Hamdok baisole régime militaire oyo bakoalize na bango l'air ye aye bacomprendre eloko moko te UDPS viva diplomatie ezobetama ndenge nini il faut baécarter il faut bakanga tous les batu oyo bayiba bambongo tous les batu oyo bazosala blanchissement d'argent na Afrique bacomprendre que non batu oyo bazosala makambo wana ya koepuye baterroriste sont les anciens présidents africains UDPS viva lelo président ya Kenya kufi oyebi ndenge Kenya mopimba bazolela ye mpona gratuité ya enseignement awa batieli bino gratuité ya enseignement oyo banque mondiale nanu apesa ata mbongo te me na baeffort ya faci kala mingi te awa cantine scolaire ezokɔta na baekole nyonso mwana azokende classe ale pena shawarma ya mobesu estce mwana akotika lisu classe ayebi keno na palele moko aliaka mwa kanga journée yango mpe na wili na mwamba te na wili aye kaka todamango mpe awa oye mpe na boye na basi atyelanga mwa wili moke donc ekangaka na ndenge moko ya kosangana te yo komi koya ozosala opposition moko boye ya vip oyo naza opposant yawa UDPS viva. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité
Sakumbi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègres, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.